USA Congo Télévision, la chaîne des événements. Papa Mela Azevedo. Vraiment image claire. Émission de Bastar, biscuit de ce collier. Yeah, moi, maman, lembele. Amudien kila maluya kayeke. Kubula. Butalo phone tinkila. USA Congo Télévision, la chaîne des événements. Ba image TikTok. Ngi be mission ya musique. Olanda ba makamutu politique tout na kati. Le koloku to ezalaki avant on a contre Peter balo bana ku finde le kolo ezalaki. Na yebi ka ndenge ezalaka ndenge na belaki le kolo ndenge koma ki bon. Na zanzambe te pona ibake nani azo déranger nga boy. Vraiment oh linga bundisanga a roleka. So ngo bundisa amta théâtre nga bundisanga a roleka nga na utikala. So bien na famille nga roleka nga na utikala. Isalenga mabe parce que dadi asala ba mingi pona nga sunganga mingi ko kene ba poto peto kena kenda o dadi ba contribuer na kati donc malgré kufi amoni poto ngote mais isa paradité poto za paradité ba jani fay baza kuna benga ti osali to bima chasa comme ko benga ki nazo bela boye manga mamoli fasali sayo yo komi ko banga tozaki na dadi okomi ko publier dadi collègue na tozaki na hôpital mo zo baswe na biso ye nza mabengi nga na tikali na komi ko banga sala ko toka balongole parce que na makambo ya mindondo aliaki mbongo do ba koma ole ba mbongo na bible ko zo sala biso pe parce que to profete to tout no mutuna wana relation na ça ezandi. Bon, ça azali kinanga oyo to so na mingi so na tena téléphone nga na bill sai o mona na ba message wa komelanga net oyo. Oh sai oh yeah, bi vie boni. Tiens to yo kamona. Olivier, vous allez bien? Yo ki sai. Mbote mina balance na biso na USA Congo Télévision, na yebi ki bozai belé. Yolanda biso émission na biso face au micro quand ndene FC nous kaza mwana musana bino o nyoso bo sengaka na lukela bino bobayi ke fona lukano papa météo boyiba état de santé na ye ndenge nini quand ndi boyebi ke nazaka pona bino na lukaki papa météo présent météo naza na ye na kangeti na kata ndaku na ye na résidence na ye toza na ye awa. Bonjour papa. Bonjour maman bof. Bonne santé. Ouais, Nzambe aza na contrôle ya nyonso tout. Amen. Ouais, Nzambe aza vraiment na contrôle santé kitoko. Mais pe na moni o santé malamu c'est que Nzambe azo batela biso malgré confinement na bandako. Donc tozo mava mingi te vraiment kaka ko nzongi mais santé ça va. Nebi ke bala simana ya 4 ans présent mitaza ki na yolo na ki kotala offre mais ça ki moité. Donc na kokate mo mono bina na sali prière. Donc boyo kamaki na moni donc façon na moni la ki président na kokaki te na sali prière le kolo za ki tel mais za ki matata siko ça va. Oui, le kolo kuto ezalaki avant on a contre Peter balo bana ku finde le kolo ezalaki mais tout yo bagité après le kolo dans musala ki mission tuna inga no kendaki na simande ango yaki ba makamba binene ba benga kana président Guy ya Luanda oyo président ngai Francis Bokongo tchafu ya lobaka makaka diaka. Donc comment qui makaka diaka comment il va à l'hôpital et peut-être que vous avez formé. Nebi ke to kota nyoso na sima to bana na likole bana ki ndeni po to zo be information so ba le bioté za bataki ya to ba te eza famille ya mes présents météo. Famille na ye ndima ba saka ye ndaza baza makomeza papa leti na ye parce que présent météo akendaki ba spectacle na Angola et na Lufu. Et bandaki quand c'est moi li kwanza moko boye asali spectacle bien le cap kanga mami na ba scène nzambe ebika kata to sa musala oyo ko bosa nzambe te prophète n'est pas benga ki amona ki déjà mabe mais présent c'est le quoi ni je la bazonga ki et betaki est-ce que ça vraiment et uti na famille malade yo ndem tozo yebisanga ngo ndem tozo yebisanga ngo bonga na yebika ndenge ezalaka ndenge na belaki lokolo ndenge koma ki bon na zanzambe te pona ibake nani azo déranger nga boy ezali moko te président nga Gilles Beauplace nazaka na Brazzaville pa ya DG Jean Didier Longo on appelle ça bambo tepele ba mitungisa makaba question zo poser ya ngo bamba poser ki ngai
Donc ce que ça famille nzambe mtokoyeba. Ce que ça bato ya misala soit théâtre nzambe mtokoyeba. Ce que ça ba obalukanga ce que ça bato ya quartier nzambe ka koyeba. Donc c'est ça. Na éviter yo ndi koyeba sanga. Ce qu'on apprendre là. On va apprendre te pona yebi ba lobi yango pe bien que famille ya météo peut ba bunza ki makasi. Wone yebani na ba terre na côté pa ba collègue na musala. Babundisaka yo na famille babundisaka soko ko bomanga na éviter parce que loko ba bi bandaki na louf tango uti angola o kiti louf o lali o ki mom kosa moko boye entre tape pasteur no pe place de prière yo wana yebi wana le pasteur nanga Josué Lokamba abenga nga na louf ina matana sen téléphone abenga oza babite na za na louf na spectacle nanga epa na louf makambo ay papa DJ Mombamba ay singa ndenge za wana na mabemo ko zoela yo poza ka muta solo mosala nzambe ya solo ay mabemo ko zoela yo atuka soki olingo matana podium prier boy na boy alors lobi la onde li kwanza ni sala ngai ndenge sala ngai lokulu 25 ngai na kota hôpital heureusement na zamona nzambe soki za bata théâtre bona ebite po soki loka nzambe telemi atandenge ni mutamukila simba ngote nga za ya nzambe vraiment o linga bundisanga aoleka so ngo bunso amta théâtre nga buntsanga aoleka nga na utikala so bien na famille nga aoleka nga na utikala après toyoka kiwana papa météo après wana oyakikin yo moko ozwi moto oke komi ko na hôpital parce likaki bagyo côté na hôpital bana ko prier tango pasteur na yaki abengi bo sali prière papa leki na belaki azoki retourner tous on a des informations nyos to papa météo wana bien te wana bien te na bige mona papa leki na belaki papa leki na donc bon ils ont vraiment nga trop polémique te moni famille za famille nanga so baza po sababu manga peut-être ba botakinga benga ba boma bo so bina taki mkolo ba ibalia naza ya bangote naza ya nzambe yo ba be ngai dessin animé nzambe babaksi météo ni masolo oni masolo balia ngote Poza météo tongo monaki ba publier photo na yo ki poza météo akufi oka kindenge nini tongo yoka keloko wana oka kindenge nini yo zanfi la publier photo na akufi ozo keloko na ndeni bon nga kana ino hôpital place nazaki na urgence balongoli nga soins intensifs na koti babimisinga bapesa nga chambre na chambre nazalaki baokenda nga na couloir eza côté ya morgue couloir batinga eza côté ya morgue bato bamona bongo na epite so bango nde basalaki bapublier na kufi mais d'habitude ba médecin na Saint Joseph bayaka air tout air nyonso baleka batala en tout cas peut-être na batraitera bien na tongo na sutuka kaka mpo na kanga téléphone nga chaque jour 22h maman Laurence aibi ofenda Laurence ofenda na Paris bonganda baibi ndenge naza boss nanga Alain Visor nangola aibi ke so benga na 22h zo ngate donc mon boss dit que na pesi mbote bele aibi ke mwana wana zaka teti didi nwani mon boss po ngana sala ka pana ye aibi ke wana kangaka tertenda mabuko bank baby que météo 22h téléphone kangaka na kangi téléphone alali na tongo ne na yo kali banda ya hôpital ba makelele ondire match tout ça ba tout baza kolela ba mo selenga trouble na ta ba médecin ba ilanga ba mo 8 ba kota bandi ko simba nga ya quoi au juste mais il a vu ba abino tika na fongola téléphone elle a fongoli téléphone kaka na fongola boye appel les okota maman nayoki talaka bato abega kanda bengi Roger Niwa bengi alembi ya zifiotu nani babengi kabs kabasele mwana Dre abengi anina ba collection moyeta dozo mona bapela bato mingo yebi et puis ba mboka musu babenga ba numéro ba code mboka o na oyeba te Narcisse Mayamba sikoyo nataka ba médecin ba boto nga téléphone ba pesi mwana ngabiseke promesa papa ba fongo la porte bo médecin était à côté non il y a quoi vendre te bolongo talaka avocat na pavillon na place ba tienga na privé ba futa la caution mais hôpital yemo ko mi futa la caution pour nga bazwanga ba tienga na kitu wana ba kenanga za kali kamba fongo la bo il a fait ba 5 quelques caméramans l'hôpital plein
y a ba photo pareil à photo, y a ba caméra, ba cap donc na famille, ba wewa. Donc hôpital ça la désordre. Ba ta théâtre, ba maman belle vie, ba yana ngatito, ba makaya, ba mbata siala. Donc ba ma banza donc na soko pante mais ça ni ti président to kanisa, je vais masamba. Bazalaki wana donc bazwinga batsenga na kitu wana bameminga tina privé mais poto koma na privé zalaki likambo mais sala inga mabe moko ya kusakana te tamba annoncer ba bio meto ya kufa bazole bat balonga bilamba na ba malade musu bazalaki na ba chambre mususu na ba bimona nzamba zalaka mwana nzambe bazwinga ti bakena na privé batsenga na privé nde na yako mwa kima poko na malili alaki bat bazobenga bat à Londres en tout cas bambote belé bat à Paris bamsu baninga tena ta ba kombo na bango zomona eza dignité poto tanga ba kombo to message na bango mutu so ko songo apesona loboka gauche na droite pe baté donc c'est ça et ça lenga mabe et ça nga lokola tension vraiment c'était pas bon déjà les journée ne beba ki donc semaine mon bébé baki après ba bibike e koloba make président météo na moment wana j'allais dans hôpital au Salimba moko fali pupa message na dans hôpital boss ngangai nga na za vie na yo ba songo ko en désordre ti fali pupa tindi na boduga na enveloppe nous ande ba lo bisko to iba muze solo to ze solo ti bon wana nde bakosi parce que fali pupa sokipa na ngata na bela lokolo na hôpital on azalaki wana donc mon tozo ba charge à ma casse ya kuna ezalaki maman Olive on appelle ça Rambote maman Angèle kana appelle Simbote donc famille nyonso oya maman obalanda maman na sima maman Olive en tout cas bazaki na sima nanga vraiment initiative plus vraiment ba pesa inga vraiment ba soutien donc na CP na maman Olive manzamba pambola yo ozaka likolo maman Olive so ba ma beno biso to ba malamu na yo po to mona ma bena hotel Nathalie na Saint-Joseph. Bon moi c'est quoi vérité ndenge président Imoka Lubike que y na mbeta hôpital astela ki na ye fallait pour pas testoter et avant na sala ka va na belaka loko. OK. Tant ba bela colonel sala ki avant ça je vais sala ki te on a petit na tongo. To sala rabia to sola rabia fallait pour pas na sola na bien vraiment na sala donc ye vraiment na bengi ata siko na bengi fallait pour pas. Et que loba Blaise mabanza bi ya yango yo na ye boko pena ka sala nini. Donc on a bien fallu sur quoi yamba ya baka ya bien a rolling et ça là qui on est nini poto ebi ki tombone ko bela dadi di kambala na maladie yo pe na maladie maman Olive zo so emne longo mais tant moninga a kufi est-ce que et ça là qui on est nini problème ba bozena maladie bon ça qui bien temps ba annoncer dadi a kufi les jours dadi a kufi les jours ba producteur ba zo azongana kende lufu na yoka ka kufi bolo kona ina contrat déjà na kindeng mais na komi kuna fana jouer 3 fois mais na jouer ka une fois pona ko ka shooter tango na zongi nde ya mwana isalenga mabe parce que dadi asala ba mingi pona nga sunganga mingi ko kene ba poto peto kena kenda ba dadi ba contribuer na kati donc malgré kufi amoni poto ngote mais isa paradité poto za paradité ba jani fay bazakuna ba jeu de Londres bazakuna petit nga 2 minutes zakuna donc ba po Firenze kwenda vutuka pe azakuna donc ba théâtre basé belé kuna na pesi bambote na bango jamola yi kulutu nga mystère ici atula mama nga mabele koko na ngai grand frère propre koko dia nzombo l'international koko dia nzombo azakuna vena biso daf mango bazakuna donc et ça ma be mais artiste me souvent aucun ça cimetière pe artiste tende balobaka ça faut aucun au monde ngo oye soki opportunité pesa miko vana no kuna vande baninga ba vai na bango quoi donc biso tozali dadi ça lenga ma be ku fa dadi na profunda na e ba ke kunda e dimanche ngana hôpital ba ba olega ba musu ba koti alega na ba pomba ba pipi tu bazaki belé ba koti no hôpital ba hôtel ngana donc c'est ça et ça bien mais le mot na beti mais ba lobi tant dadi akufa ki ozaki na lufu zo melozo sala ba ambiance okani ba photo publier tango yoki ke ba eko ko zu téléphone ke dadi akufi et ça le bien té au comme siko po ola sabatke o yo saki na ba mbeza ki to côté o kosani malade o su ma malade o comme gravement malade o lali na metu o comme ko benga ba journaliste yo moko wala na lufu
Mais là, je explique. Je n'ai pas besoin de comme ko benga, ti osali to bima chasa comme ko benga ki nazo bela, boye maman li fasa di sayo, yo comme ko banga, to zaki na dadi, o comme ko publier, dadi collègue na to zaki na hôpital, mo lo ba soin na biso ye nza mabengi nga na tikali, na comme ko banga, malade ko makasi, de au gravissé en mon sens que maman livre aya ko sunga na mbongo na maboko, kaka ka ba ninga ba collègue. Yango moni yango moni ki encore lelo yango moni luka ba kutuna likamba lobena likamba kutuna ngote na lufu kuna cameraman internet azalaka te ozomona na lufu cameraman azalaka te ya internet chaîne mo ezako nezaka ya radio hein tu vas bien mais qui si ah pour continuer kaka ba biloko ba scénario na wana si na ki cherche continuer ba scénario na yo là en hôpital au bengi ba petit na ba na ba site na ba YouTube boya ko zonga na za gravement entre ta photo yo publier déjà na ba vidéo na louf ozo mela masanga na mesa ba tout ba register ba photo et puis ndenge na koma monto na nzambe bon masanga pe na melango kala parce que moi je suis délégué na bra Congo na zaka délégué na bra Congo na sala 23 ans na mela ndenge nyo se futanga te na kuma kotambola na déjà chargé ya sécurité ya pasteur et donc berger je suis le kamba et puis naza intoxicé comme la masanga et pekisa maraté mende comme la copie photo wana bon na éviter mais tant qu'on fait banande ba bisa ngai ko ibisa kutunga zaki olala bala singa après et ça là bien te na voyager na ke kuna ko jouer te ndé na zongi c'était tout ça ko jouer na choc ya dadito malade no mo na santé donc santé c'est là qui bien te et puis écouter na choc wana ko santé ça qui bien te présent météo yo so ko transponder no comme louf santé ça bien te au moni santé so que ça bien te na santé mususu so que ça bien te au mona ke non ndé na za na okende na za na kalamu awa na okembinza na okoma kaka na ozonga bien mais okembinza okomi na bandali compliqué même si ça bien te okei pe mbinza ozongi okeli susu ozo comprendre ezala mutu musumu santé za bien te yemo ko amelaka masanga sana wa salaka ti yo mona na tamo mouvement akale akei santé za bien te za na niveau par niveau parce que na mindo ndena za na banda na tournage te siko na banda ozo comprendre donc santé za ki bien te ndenge ke na utaki na maladie na lokolo asai moi crise mo pe ya moke et dirangenga alors lokona mona na ko kende pona sina contrat mo avant pa makambo wana baye bazunga na kei na komi kuna na matina podium na ko prospecter na yesu bango tala et après lobby nango nde nalali tukendaki nalali allez après ba futelinga bis ya munene na yo zonga ndeko zonga après 2 jours so na bina vanda so na bina vanda kuna ne moneke santé za bien te so na vanda ka kuna nde mabelinga ozala ngona sikota na zongi après 2 jours nde mabeza yake na donc c'est ça vraiment c'est ça donc moi bato balinga ko loba batika ko loba soki bazana information sécurité biso bano na théâtre to sali moi kala to rumeli moi kala to yebi to za ba relation o moni maman livre bato batika ko tanga ko moni pa na buzoba maman na sai saka ba théâtre te a sai saka ba musomo na kivu o na bando na kikuti banda ko zindi ayembango oh maman oyo kutu batumbie na baedo oh batu baza maladi akofunga l'hôpital poni ba traiter bato oh bato babela ba watre banini oh bakingo asali saka ba asenga mbongo te ozo comprendre alinganda yo ka mutu azana capacité bato bana capacité même yo so zana problème so ka yo ki aoya ozo comprendre ye ba benga keteke nazana passe bande ko nanga ba cameraman musubo ya bosala boy c'est zala bato esa bino boya ngana bengi bino te boye bino do be biso na salle na osala mingi ba zo kanga ba biki météo auti na boya azana ndako avandi tikato sa émission na ye c'est pour cela do sa émission nanga donc o balba mabe na ya bato donc loko soki okweza ndenge na te ba grava ngo OK c'est ça ça va nasi boki mama Pamela moi c'est à pembe kaya décès le gezanga d'âge na sou déjà réponse à météo boye posé na nous gato bozo carré na iloko boki de président météo ndenga lobi président météo ndenga na tout na sanga matanga otoza na moya président mamwa tout le monde qui va sala qui va réunion tout ça qui peut kuna na réunion na poso tout basali ba réunion ba tsaki ba cotisation ko ba $10 au mati pour to pesenga ki 9 000 euros et cela qui ba ki na biso moko ba artiste bino mo ba artiste bo sangisa
oyo ekomona après baki koluka mama Denise baluki mama Olive sikoyo toyeba mbongo wana badémarche to basalaki mbongo wana ekangami botindaki bakonde déjà président mambeleki ndeyeni omoni bacausation oyo basalaki wana ngai na kotaki na makambo wana te et en plus kosenga 9 000 € na poto eza nango eloko te biso tokende na bapoto wana soki bato bana poto babiki 2 personnes kaka 3 personnes bakunda ye bakunda ye bon ezaka lokola aza artiste moi symbole ezala nde basalaki nde nayokai mpe mama be Denise pari ayaki asalaki geste nde nayokaki bon eza malamu kosala bongo fo toyebaki toza bato ya misala banegligeaka biso te ndenge esalaki bongo eza malamu koza so mpe ndenge ekendelaki nga nayebi nanga te wana balobaka yango te ezamoni kosalisa ezalaka motema moto eza te bamosusu omona bakóma soki kaka matanga ezali babandi baréunion bayebi ke mbongo kobimela wana mais soki matanga eza te réunion eza te ozo comprendre eza na bagroupe ebele toza nango awa soki matanga ezali omona bandi baréunion ata bawi confinement bovanda na ndako bango eza te mpo bayebi ke mwa 50 mwa 100 € ekobimela wana bakolela wana wana batateatre nde bakoma makambo wana natangi bato te nayebi kaka bato yo ezala batateatre eza yo otanga nokombo te mais toyebi ke bato basalaka badémarche eza président Masumu asala makambo wana baprésident Elombe bakomité eza ebele antsakala batsaka bana kataka kutoka balongole parce que na makambo ya mindondo aliaki mbongo do bakoma kolia bambongo na mabibe eloko ezosala biso mpe parce que toprofite mpe totuni no motuna wana balongoli basali balongoli ntsaka lasali nini mais tokaki nalandaki émission ya papa Isaïe ke babi ntsaka aleki mbongo donc bango bazungo bapesa ye alie donc masumu alongoli tokoluka mpe ntsaka toyeba vérité po parce que omoni oyo bato bazoloba omoni bato babaki ebele mpo na yo opiblie bafoto mais leta oye pembe na yo eza nango bongo soko opiblie photo oza no maladi te mais nzambe abomi yo est ce que eza na bopito mosusu osenkaka olala na mbeto opiblie bafoto bapamba motu faki evona hôpital soki abeli ape bakangi bafoto bino boyaka te bozoya mingi yo ye deux fois boyaka ntango naza maladi epuis bino mpe bosungaka biso mpe tosungaka bino ntango alaki na ndako mosani osalaki nakangaki bapanzi mpe ozali okotaki ya kolala nakoki te mai ya miso nazokange bapanzi nga moko bofe malembe ezalaki lokuta te papa omona lokolo ndenge ezalaki yango omoni oyo bakosaka nzambe babetaka bango ozo comprendre donc bao bakosaka nzambe abetaka biso tona tala naza maladi awa maladi otosilanga nzambe asungi nga naza na contrat nayebi so na okende kosala spectacle moko ka so confinement oyo esili awa makambo eza déjà près na okende na obanda na Brazzaville Point Noir na président Gilles Beau ya Tongo et puis na DG Jean Didier Longo donc naza na Brazzaville na quelques personnes toke tosala 2 semaines après kuna à partir ya Brazzaville toke Maroc après Maroc tozongi à partir ya toke Angola wana nyonso tu ozo comprendre mais naza na ndako naza donc il faut que bato bakoselaki président tant Alex Fumuti na bango aza ya nzambe Alex Fumuti bazondi ma aza na ndako mais ba contre Zolanda ba producer Zolanda na kata ndako suki longa na tuna président bino batatetre bo mko préféré bo belaka bokufaka po famille na bino et se retrouver bakbera ko sunga bino neti ko comme déjà que koto soko moni maman Denise a pesi maman Olive a pesi donc komi calé bat bo préféré bakufa oh babelati famille neti ko kufa kaka comme que ceux qui artiste azo be famille ba mko ya kufa donc ngande na beli so ko matanga dadi ndenga na belaki wana ngakuti famille nga bazolela na kende te mais ba peso passe na dikoba lelo ke tende yo za na preuve ba pesa nga passe na ko lo ba miti po poto yo mo po biki to ngoti ba po biki mo na papa le na belaki ezalaki na ndenge ya mabete ozo comprendre ya belaki ndenga be po yo mtolo baki papa le kabe ya nga na korusaki papa le kabe laki te mwana ndem ta belaki ezalaki na ndenge ya retour te classique so préciser po bino boka papa le kabe laki papa le kabe laki ta za bien azalaki na ndako grande sœur mwana ta belaki ezalaki ezalaki normal ezalaki te pona nga ozo kopanga na tambo na ndena bango batambo na ndenge ya bango ozo comprendre nga za mwana ba le bandera Alex Mfumuti hymne national ozo yoka naza bana ya ba ndena tanglo ko ba dikino naza mwana so na vandi boye ata naza na sans frate soki na kosolika apate tende ma boko banki na koza
mabaya de Londres soki na bengi donc toza ba auto kontaka na mutu te nzambe nda tia biso musala nzambe pesa biso to na facilité ya kokutana neti na musala na ozu de famille ebele oui to kontaka na famille to mundele azara na famille so a vu famille na ekoma yaye na bana ne kaka vous comprenez donc c'est ça vie za bien na okende bien makamte zo ke bien foyer za bien misala pe yango kalate o ezo banda lo jena bande ko sala scénario na linga banda tournage nanga aseke na chaîne naza pa na le kapa ya papa nanga Dolphe Muzito maman Chantal Muzito place nazo sala donc pièce tozo banda déjà tozo tourner donc da o nyonso baza na na sima pour travailler na bango donc c'est Didi Finzoni donc c'est Didi Finzoni donc il sera déjà les blancs malgré confinement il sera déjà tout que musala meto na banda déjà na zo zonga déjà quand mettez moi zo ça makabina maboka si des makabina maboka ba dans scénario bon papa mettez tout na ketolobi que bato à théâtre ba zapela ko na ba ranki ko ba musicien yo zo sala musala mo ko na boyo ka dizate relation les andeni na ba artiste comédien ni mi to ke mi na sai relation na sai andeni bon sai azali kinanga oyo to so na mingi so na tena téléphone nga na bill sai o mona na ba message wa komelanga neti oyo oh sai oh yeah bi vieboni tena to yo kamona Olivier, vous allez bien? Yo qui sai Mon petit garçon. Bon, tu soleras bien. Puis tu seras dans le lobby. Non, on a écoute non quoi appuyer. Bal na groupe na so bata théâtre wana ba pona ndenge zaki boso ke yaza la présence so bata théâtre on a préféré ba tsaye ko a changer makambo bele pour ça na idée azana ni jeune. Même na maman ngwa pa côté ki makambo wana te ya nga place des autres des athées. Place des autres ça. Mais des autres to ka ke na papa masumu et comment qui mo be compréhension mo be pas côté ki na lingala ba benga ngo mbutu na français désordre. Ngana yoga ki yango. Na yoka ki yango ba s'excusaki donc na yoka na ki ba bongisa mais bongo ezala malamu te na papa Mongita pe ya biso mais so côté na ene ake côté ya papa masumu côté ko comprendre makambo te bien mo bozana na bolingo te ngai na baleki nanga tozalaka bien na bato basala théâtre toza bien mais oya Monique azalaka bien te akima na nzela na biso parce que ba musu baza ba super acteur biso tozana biso tosila tozana ba ndeko te parce que toronto muka te papa ce que toronto tout na ni papa tant bino bonde ko sa ba théâtre makambo bana mikolo ba ye nango na vitesse Android ba poison bana ni bana ba ko PD ba ko ngozo bango na sima bana basi ba lesbien mais comment ko expliquer biso pour makambo na air na bino ezala kité bon tant bana ki musala yango ti lelo pe bozala makambo na te bana bazo bota mo kama yebo ba ina makambo na makasi tuna bango bana pourquoi bazo sala ngo bon te to no ba papa siko biso to tambola kanzila mona bango te ngana tambola kanzila mona ba mikolo ozo kompana ba leki lokola ba maswaku ba bidi toza na ye ba makaya ba papa Johnny Chakala ba simize to landi lokola ba koko de nzombo ba zembla wana to landi ba makolo ba kimbantseke molinga ba rene ozo comprendre to landi ba liko ba makolo na bango ya bangade na ngadios ozo comprendre ba vie masumu wana zwanga tianga na zaproka ve masumu na tambusanga ikongo ba ve masumu zo mona to sali similage na Brazzaville na kati to landi ma poser za kite ti makama to ndo yo kate so na ero na poser za ngende ba vie na biso mususu bazate ozo mate biloko ne yeka na bano ya mikeo bozo bengo bazana ba vitesse Android ozo mona biso bo ko to ba vitesse te malembe tozo ke malembe kasi zamba lo contre la luna donc ngai na za part théâtre na sala musu na sala exacta part théâtre ozo comprendre mona théâtre nzamba tushaka batu bobenga mona bokablata enero yo kaso major bisadidi siti kalu Hermen Kaba babenga batu boya ozo armelu kilola ozo mona ya lolo swam to ka bon discuter pona nini ba comprendre que vitesse au baro musu bena ba yo le ka bon vitesse donc vraiment ouais so mi ka vitesse kana na YouTube na solena alpha bokole kalata ozong sama kambo ah bon alpha bokole andimi azong saka makambo me oleka bien mais bana ona so kute na bango sola na bango batika ba vitesse
ya nazoyoka bapoison baviole nazoyoka bapede tout ça nzambe tokomi na bata ya suka ntango ozomona bavirus corona oyo ezoya awa bato bazokufa kanda nzambe kiti mibali na mibali bazobana mwasi azobala mbwa osala mpona mbwa na ngombe ozomona kanda nzambe kiti soko oyebi nzambe te era ngoyo bino bana na biso théâtre biso bamama batata bandeko na biso toyeba nzambe na bino bajournaliste bosala théâtre toyeba nzambe nzambe wana aza souverain ya jibe mpiana te aza souverain premier ozo comprendre lelo kanda nzambe tala na bapapa bakomi kolala na se Pasteur Walesa na pesi mbote à côté na potopoto bato baseka ki azo prier na potopoto mais tala na Italie kuna bato nyonso bakomi kofukama tala na États-Unis bato nyonso bazofukama bazolala na se balandi pasteur pe Walesa ouais ba olo banana prophète Onésime alobi pasteur wana alongola ba potopoto akena dusha sokola ta bilamba tika ba aventure bato be babaki ba aventure ba collègue babaki za ba aventure sikoyo ba mindele wana o bafukami bombe bazosala ba aventure ozo comprendre makama nzambe nazoloba naza musali na nzambe naza ndeko na bino tokomi na suka oyo kenda basokolaka bango soki na livulu soki na mbanzale soki na lutendele soki na mbudi soki na kinkole tayango okay. Président méthode to komi ko chité mission na komi na suka mo motuna mo kaka za mo mukina ko tuna pour makama be église na sonne komi ko kende église ko ko tambola bo sote ko na kat na église peut ses aki to tinda bana ba kile ko dim to kile ko za mateya mais na kat église to ko mo ba passer ba mo na sabato bolumbu bato bazemi bazo ko éduquer bato ko la sabato bolumbu na bango pour ko ba nese likambo ya évêque mukuna na likambo ya pasteur bien pour likambo na estilité eza na procès bazosamba ne juger point to rejuger pas tout le monde comme des arts ne juger point baza basali na nzambe lokola ba wallon lokola ba kizamina ozomona baza basali na nzambe lokola batambulu koki ba pasteur ba papa nanga Walesa ozo comprendre ba Josué Lokamba Bénédicte. En tout cas, maman Semeki nanga mwasi ya pasteur kuitula na poto bangwana basai na nzambe to jijaka bango te nzambe nda ko juger bango biso te oya mona otinda mwana kodimi te ye moko oya poko tinda mwana kodimi ye moko to kenda ko luka nzambe to kenda ko luka pasteur te o pasteur aza musilo ko la biso ye pas zo luka bokonzi ya likolo ne juger point na ko juger pasteur monte na ko beto basula pasteur te nzamba pambola bango basa sumi sala makasi ta confirmer aussi ba fongola l'église biso surtout banda suko sambe mais eloko yo olobi pe bien que ko juger point mais tant au monde ba pasteur baza ko représenter nzambe parce que d'abord te ya batebe ba bonga mimi tema travers na bango to ba kumkola sa ba bolumbu na bango za to côté mais boki ndenge papa métal lobi ya kokota mambo wana te we ko mama nzambe na ba sali si ton Dieu est mort essaye le mien si ton Dieu est mort essaye le mien son nzambe no kufa ne kan nzambe na pasteur dizemi na to alubande ngwana ozo ko ba pasteur na nzambe mama n'était prophète Condé n'a besoin de la busona ya mama bijou prophète Condé prophète ka moko à côté de ça qu'on a Paris ça il y en a prophète Condé mobala mama bijou bambote belé oza mwana bofia na Bethesda papa okoko to comme na on rappelle un prophète Condé liloba mbote belé na mama Safala bambote belé ngaza nga mwana nzambe moto sa nzambe na kobenga nzambe na nzambe nzambe mko juger bango ngana yo te ozo comprendre le dernier jour tamba benga mete yo na côté bo faire so potable la lamba obengo na ozana yo so tamba na lamba to otika neti na yo kota na ngana ba ngana sina kota déjà na kota sina kota na zala kuna ana ya ga moi visite mke na laila kuna ça peut ko bali de balandi na yo bazolanda yo na télévision USA Congo télévision balandanga na webisa bino bato surtout ya corona botika kozwa ka kashine ya mwana olati okenda ngo wenze mwana soka ya moni yote azupe ya mama aki otamboka nango ozomona confiance ya te na kashine tata zolata ya domestique na ye ponini ya bosani yango soki domestique azana kashi azana malade osala nini akopesa yo bo se protéger bana poto bande ko na numéro na hotel faut numéro président météo bana besoin de contact na yo numéro nanga 9995 fois plus 243 9995 fois 28 et 11 numéro nous entend nos délégué dans l'école donc plus 243 99 28 11 prince ngali mansele na pesi bombo te belé
napesi Didienta mon producteur oza na poto napesi Hermine Bambombo Tebele Lidi Nzanza mwasi ya loboko mwasi ya pembe mwasi ya lambaka Semou na ndenga Kishasa vraiment napesi Lidi Nzanza Bambo Tebele Kato de Bruxelles napesi Bambo Tebele donc Nangola o nyonso balinganga napesi no Bambo te epai o nakenda ko ningana epai ya Amorim Junior napesi Bambo te Sek Didi Finzoni napesi Bambo Tebele avo na bosa na ote babi Macron eza yo avo na bosa na ote napesi Bambo Tebele et puis Bokete epai ya Bokete napesi Bambo Tebele en tout cas Parbi Pantake ya Luanda eza na maboko ya Guilain Mondo Pantake ya Luanda napesi Bambo Tebele leki nango je refuse vie de Luanda j'aime Kaninda napesi Bambo Tebele vraiment Zamba pambola bino. Merci mingi na bozalaki ebele ya kolanda biso na émission na biso Star face au micro. Nabi ki bozala ko sepela bozu be mituna bo sepeli déjà to tout papa météo nyos sauf rien à lobeli biso. Papa Condé, prophète Condé na France, mobala mama bijou, prophète aka moko à côté ça qu'on a Paris. Na pesi mote mina vient na ngabu ya mayona, vient na ngadia ngadios na peso bambote belé place ozali papa na ngai, ba bizu ebele. Na boza ebele mo ko tanga ba kombo ezalité. Na peso bambote belé papa de nous était le motema ya mama Pamela balobi moi c'est à pembe. Kaya dese longezanga tâche na peso bambote belé place ozali, boza ebele mingi. Papa Armand Chipaka, hôtel de monnaie, na peso bambote belé mi place ozali oyebi oza ebino. Mongu na bino botinda lokwa mwa bitinda na bino, to na peso lukela biso boye, bo lukela biso betozo luka. Papa meteye yo boye kindenga sakola lobi numéro na eza na 59 28 11 yango wana mama Pamela, mwasi ya papa Denis. Na peso bambote belé place ozali na sima caméra na zaki ngamoko te na zaki na cordon 120 sur hôtel na simoromo na lisuto zaki na Blériot Mangwana na peso mbote belé place ozali to mona ni balès USA Congo Télévision, la chaîne des événements.